Bonjour à tout le monde. Zanga mutunabino toujours. Na lobaka toujours na kozalawana po nabino. Et je suis là et je reste fidèle. Bozi la nano eloko ezako bumani. Ya. So lelo na ekolobela ba foyer ya fali pou pa ndengeza ko kende. Faso toza ko mona ba snap oyo nani nana kecha pa zako sala chaque jour ezako la kisete likambo eza. Bambwakela oya za kubwaka chaque jour cela veut dire que ezana mbanda moko boya za deja wana soki yabi deja ke mbanda aza deja wana c'est que fali aza fidélité soki oyebi ke mbanda za deja wana c'est que boza kobunda pona mobali moko boza kowela mobali yo za mwasi ya ndaku mususu aza mwasi ya légitime ye deja batika na fali 15 ans passé 15 ya 15 so batika na plus de 15 ans mais soki lelo akomi koningisa yo c'est parce que ya quelque chose soki niki na kobenga niki mayonnaise na za kobenga niki mayonnaise po kotoza niki na na ketchup fali on dirait lingaka bilei mingi alingaka kolia mingi alingaka biloko moko bisangisa sangisa yango abenga yo niki na na ketchup kotoyo Niki menga la Barcelona na bengi kaka niki mayonnaise pwe pesa ka symbiose deja ya bio. Pona nga na zapenda kuna mingi te eloko na kona ngina lobela pena na na ketchup. Parce que za mwasi ya mutu deja bas na pichat na yo chaque jour wana na bambwa kela na ba réseaux sociaux pour kuwa makambu wana. Tala na bamba musicien to lobaka Mikolo to komi koloba e komi systeme ya baba miziseza makambo ba star. Nana ketchup aza star ete, aza mwasi ya ndaku, figure publique nde bazalaka na makambo wana, ye aza figure publique ete. Asala kanini poto banda kolobela peye. Aza ka mwasi ya ndaku, aza kubote la fali bana, aza kujere foye ya fali, se sa. Me ba snapchat wana, so totali ba mizise nanu, nani mutoebi mwasi ya Felix Wazekwa. Nani mtu ayebi Facebook ube Snapchat ya mwasi ya Rick Ross ba Amerike. Nani mtu ayebi Snapchat ya soki mwasi ya Puff Daddy. Ezana ba soki oza figure publique ete ezana oza biloko wana etali yote ezana makambu na yote. Surtout ero za mwasi oza responsabilité munene koza la mwasi ya artiste, mwasi ya star. Ce n'est pas bien. Ero za kubwa kila babambwa kelo za kosala na ba réseaux sociaux c'est que oyebi ke boza kobundela deja mobali boza deux personnes boza kobundela mobali soki bokomi bekomi na niveau wana c'est que mobali na yo aza infidèle aza fidélité na baoba yebi te fali auti ko zemia fali auti ko bauti ko lakisa mwasi ya fali na mwana muyasika na niveau europe wana ba dete wana na kota na mkati tena nupona lelo na lakisa bino pourquoi Eza biete nana ketchup azala na ba Instagram na ba biloko ebele oyo aza kosalaka. Po yango nde eza kobebisa, eza kotia mobulu na foyer na ye, na foyer ya nana ketchup. Na mikolo soto moni neki ba réseaux sociaux eza kotoka. C'est parce que réseau makambo nyonso ya foyer na bino boza komemango na libanda mpona koregla ngo na ba réseaux sociaux. Réseaux sociaux ebebisaka makambo. Réseaux sociaux ebebisaka ba foyer ebebisaka makambo ebele. Mutu neti nana ketchup eroza kosala oza kobwaka bambwa kela. Ba Snapchat ya tout ta. Po o nini obenda nani o attracter nani. Po obenda oza kolinga ko nini ko influencer nani na vie. Oza mwasi deja ya libala. Oza na posa ba Snapchat te oyo te. Po o atire nani na vie na yo lisusu. Yo se o atira deja fali. Ba Snapchat oza kosala. Ondire mwana muke. Oza na bana ba 18 baza pembeni na yo wana. Bana na ya nani ya niki mayonnaise. Baza wana. Bana na yo pe. Baza wana mikolo deja. Mero oza kosala ba Snapchat. Oza nga ko atire ba jene ba gar. Soto olingiku. Objektifi na ngoza nini. Paske mwasi ya ndaku. Mwasi ya solo ya ndaku. Bote na ye. Charisme na ye, eza po na mobali na ye, eza po na batu ya libanda te. Ero za kusala babiloko wana nyoso, eza kusupa penda yo. A même ta oza kubosa na kemikolo yo penda, eza mbutu na foye na bino. Foye na bino, eza penda a gestation.
Ce tomoni koto makambo eza makambo yonani ce mec na yo azako sala tina tina epupa wana. Kala mingi te mutu azalaki koto yo. Epa yanani mayonnaise. Niki mayonnaise. Lelo esimbite azongeli yo. Mama wana aza songi songi. Mama wana aza songi songi. Kaka ye mutu abimisaki busoto no ya kala. Aza kobosa na ke ata soki ozalaki mwasi ya boulevard eza passé okomi lelo mwasi ya libala deja oza na ndaku na yo ya libala oshanja na yo oza su mwasi ya kalate okoma mwasi ya sika obongi deja na foyer na yo musala na yo eza deja assuré libala na yo eza assuré pa fallo oza deja bien mais mama wana akoya ko distraire yo akoya ko mema ona nzela na ye po ye deja aza femme divorcé akoya ko mema ona nzela yo so ako mema ona nzela ya mabe yango sika omone sika abandaki na niki basuki basuka kiboni niki maonezi esuka kinenge ni yena ndek yena semeki na ye ndenga moko kaka boy mutu azalaka jamais kamarade ya semeki okende kozala kamarade na ina likambu nini po ye mutu akosopa yo mutu aliboso omone makambu asali niki mwana nganya za innocente niki wana aza innocente kaka mama wana tina ipupa ye mtu azako mema babezi wana ba desordre wana busoto wana ye mtu abimisi makambo abakisi afali ye mtu akibimisi makambo ebele ebele mais soki otali bien niki nana ketchup makambo oyo ezako sakana na ngote soki olingi foyer na yo penza tika makambo ba snapchat wana ba réseaux sociaux ezo baby sayo eza niveau na yo te makambo za kusala na ba réseaux sociaux eza makambo oyo mwana na yo bana na yo ba okosala makambo oyo oza kusala na réseaux sociaux eza makambo ba keina wana bwana nde ba okosala yango er moko akangina mwana wana kangi photo na inos bi baza ko bima biloko ya bwende ma ekomi makambo na bango eza makambo na ya niveau na yo te mesika faso za kosopa boule makambo za kusala na ba snapchat eza penda kitoko te nana ona isoki niki mayonnaise niki menga la Barcelone mwana mwasi oyo soki otali makambo na nyonso yatikana na fali sa fe plus de 15 ans azesu na posa ya falite fali nde mutu alukisaka ye parce que mwana mwasi oyo faso boza kofinga ye faso boza kodenigre ye soki lelo alobi atelema mpenza banda koloba soki lelo alobi atelema banda kosolola Tina oyo nasu ina banana kecha bino bo kipe Marie Laure te Marie Laure aza mwasi oyo aza na valere te aza pena mobali te ye esika destruction eza ndesika bokomona ye soki bolingi bo détruire foyer na bino bo kotisa Marie Laure na kati bokomona esika makamu na bino kokende mwana mwasi wana na Montreal ayebani ki aza mwasi ya bibi ye mwasi ya destruction ye aza pena mutu ya destruction massive wana ba arme ya destruction massive nde mwana mwasi wana me boza kose porte gara kokende kosolola na ye makambo na bino makambo ya bo eza na sansi te okende kolobela Marie Laure nini po asala na makambo na bino ya foyer nini bozomona ata ngai te bobenga ngai mpo ngai naoki kobongisa makambo na bino ngai naza mutu na kopesa pe na foyer na bino botika mutu neti ba Marie Laure ke na bino wapi bobengisanga ngana ko gérer foyer na bino na ko gérer ba makambo na bino na ebi ba nazana ba solution na makambo ya mikemike oza makambo ya mikemike toleka makambo ebele donc ezala nani nana ketchup ezala niki mayonnaise niki menga la Barcelone ezala nani tina soki nani tina ipupa makambo nyonso boza komema na réseaux sociaux boyeba ke eza kodétruire vie ya fali ipupa nyonso boza komema na réseaux sociaux eza kodestabiliser mpenza fali ipupa boza komona yango bilengi lelo mais na carrière ya fali boza kodétruire destabiliser ye eselo bino akofokalize ndenge nini na bamusiki mpo lelo akende kobimisa nzembo akosala ndenge nini avec makambo ya boy ata bino moko bo changer façon akosala bo changer façon na bino akozalela bo changer façon na bino ya kolobela makambo ya foyer bo zongisa makambo ya foyer na ndaku soki bobimisi makambo ya foyer libanda ekomi ya batu nyonso lelo yango mutu neti Marie Laure abanda kolobela makambo na bino mutu neti Marie Laure
azanga mobali mobali akiko linga e jamais mais yemu azako pesa bino ta bolobela makamuna bino na réseaux sociaux azaki mutako bengana musika na makamuna bino po mwasi ya boye akomemela bino malchance Marie Laura komemela bino malchance na makamuna bino ya foyer mengai batu oyo ba misuso bazana bwanya bazana ba sagesse pena avec connaissance moko bien acquise bakosali sabino na ba conseil oza makambo ya musique te oza makambo ya foyer boikoti sa mutu neti Marie Laura te aza mwasi ya songi songi ako détruire bino facilement en tout cas pona nga soki boyoki nga eza entre eza kaka bino soki bokoyoka penga te kaka bino on est ensemble na sukeli awa et à la prochaine.